Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information à temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best. Ça brille, mes amours, entre le prophète Neema Sikatenda et la femme Tamar. Qu'est-ce qui se passe au juste, mes amours? Installez-vous confortablement dans le mood de l'émission. Makamoyo, ezo suka eke mabe. Franchement, je vous dis. Dans vidéo, ils ont tellement moulaï, hein? Non, loba mingi télé, non, la bino vidéo, bino morobolanda jusqu'à la fin, mes amours. Suivez jusqu'à la fin. Prophète Neema Sikatenda, ça fait une année, Aza na Angola. Et à cause de la Cuba, invité qui bango, et si comme quand on a une explication nyonso. Non, j'ai une prophétie, il y a femme Tamar, oh le prophète Sikatenda, Azo Pesaye, Azo Boudé, n'ébité ce qui, qu'est-ce qui s'est passé? Tout le monde a remarqué. Non, j'ai une vidéo, bon, mona, et puis, na coché la bino vidéo, il y a attaché de presse nae, na coché la bino vidéo, et puis, à quoi expliquer bino nyonso, s'il vous plaît. Bolanda, très bien, explication. Ok? Alors, sans plus tarder, si tu es là pour la première fois, n'hésite pas surtout de t'abonner, partage, liker et commenter. Alors, sans plus tarder, tout le dans ma vidéo, tout lundi dans vidéo, il y a prophète Sikatenda, niveau Azo Pesa, prophétie par femme Tamar. Et puis, deuxième vidéo, Zolanda, non, j'ai la bino explication, qu'est-ce qui s'est passé au juste. Wana caméraman, register, il y a prophète Sikatenda, Azo Pesa, explication. Ok? Sans plus tarder, mes amours, let's go. Na vida. Em nome poderoso Deus de Neema. Salva de palma porta, Jesus, Deus de Neema. Glória a Deus. Aplausos mais fortes para o nosso Deus. Ele é maravilhoso. Glória a Deus. Levante as suas mãos. Levante as mãos. Chakutuma inesina Yesu sina wema wakutosha zambi zangu kuziosha kwake Yesu nasimama Ye mwamba salama Ye mwamba salama Ye mwamba ni salama njia yangu kiwa ndefu tekia sokoto kama hate indoro sokoto indere baba indoro baba ondoro sakata. Regarde-moi, maman. Olha para o profeta, mamãe. Olha para o profeta. Naza komona. Eu vejo. Moni bilambo batongaka na basinga wana. Sabe aquelas roupas feitas, as rendas feitas com agulha. Ah, ela kombo ubenga ngo. Renda. Renda. Nazomona bazwa vina yo neti bazotonga ngo na singa. Estou a ver a tua vida parece a ser costurada com linhas. Mais namoni elambango esilite. Mas eu vi que essa renda não acabou. Simanango. Depois, basinga. As linhas e como kokoma ya kala começaram a ficar antigas.
nakomituna E eu me pergunto, na molimo na nga em meu espírito, mpona nini nzambe azolakisa nga vi na yo bazotonga yango ndenge batongaka basingame esili te ntango batiki yango basinga ekomi koma ya kala. por que a tua vida estão a construir como se coisa linha, mas depois não terminou, as linhas ficaram antigas? mongongo na nzambe ezobisa nga boye E a voz de Deus me diz o seguinte: eza na bato misato há 3 pessoas, na kati ya bato misato wana e dentre essas 3 pessoas, moko aza na kati ya libota na yo, uma delas está no meio da tua família, mibale e 2 baza neti parente me mwa bato ya mosika. são teus parentes, mas de longe. babwakela yo Te atiraram. elingi koloba nini? Quer dizer o quê? so moto amoni na mosika Quando alguém te vê à distância, ifo asepela deve se contentar. soki Mas apusani quando essa pessoa se aproxima de ti, motema nde ewumelaka na esengo wana te. o coração desta pessoa não demora com essa alegria. nzambe azotalisaka bato misato wana baza kosolola Deus está me mostrando essas 3 pessoas a conversarem. babwakeli yo maloba basore ya mabe E jogaram contra ti palavras más de maldição. ete mwasi oyo Que esta mulher, bato nyonso bandopusana pembeni na ye todas as pessoas que vão se aproximar dela, bamona kitoko na ye bamonaka mosika te, que não possam ver a beleza que eles vejam à distância. bamona gentillesse no bamonaka mosika Que te. não vejam a sua simpatia que vem à distância. soro wana E estas palavras de maldição, na otumba yango estou a queimar agora. Amém. ndenge na otumba yango E do modo que eu estou a queimar, nazomona eu vejo eloko moko eza ya kozika uma coisa queimada. nzambe azotalisa nga E Deus está me mostrar. kobana na mwa oyo A começar deste mês, 3 mois nyonso a partir ya mwa oyo 3 mois 3 meses, que depois deste mês a 3 meses, eza na eloko moko ezika ye na ndako algo queimou na sua casa. nayebi te soki ezalaki singa courant moto ezikaki, Não sei se foi o fio elétrico que queimou. nayebi te soki biloko ya nzungu moto ezikaki, Não sei se é comida na panela que queimou. me nayoka solo ya kozika Mas eu estou a sentir um cheiro de queimado na kati ya ndako. dentro de casa. ezalaki misala wana ya envoûtement. São essas obras de possessão diabólicas. ezali solo moko oyo batindaki yango na monde na molili. É um cheiro que foi mandado pelo mundo das trevas. me lelo Mas hoje naolongola solo wana. estou a retirar este cheiro. Glória a Deus. matawa mama Suba. Mamãe, suba. boya o oyeka sikoyo aye sikoyo te tika ya loba papa tozoyoka yo. problème ezali nini Eh? peut aza na mission oyo nzambe na ye apesaki ye te me alobi papa aye alobaki na- olikambaki cameraman yo vraimen tosimbaki caméra ta osimbi eza yo. ngai nde directeur technique ya régie ya prophète Neema ya Angola. donc régie esimbami mpa na yo na ngola. ngai nde batindi ngai mpona kota mpo tomeka koéclaircir Ah. mpo tobimisa ete na ngambo moko. Prophète Neema aza na mission ya une année na Angola. Alors ezalaki prévu fallait baactivité eza na sali mosusu esika oyo nzambe na ye apesi ye espace azotonga église ya 20 000 place mais esilaki te. lokola esilaki te esengelaki aluka sali moko oyo eza na milimo moko facile oyo bato bakoki kokoma mpona koparticipe na baactivité. eyaki koarrive ke sali oyo prophète alobaki ezalaki na même sali oyo mpe mama na biso femme Tama ifalaki apreste na samedi. Alors prophète azalaki na activité na vendredi. Siko femme Tama ayaki kaka uniquement pour avisiter salle
esika kobeta pe apesa ba directive lolenge ni alingi ba Donc, placer si je comprends bien, ayeba ki te ke milulu eza wana, ayeba ki pe makambo ya prophète te, ya ye makambo na ye. Voilà. Ayeba makambo na ye po apesa ba organisation na ndenge alingi makambo na ezalela. Alors, il est arrivé que tant que comme libanda ya salle a coûté plein. A tuni. Ni neza avec campagne ya prophète Neema. Alors prophète ya mboko na biso tika na sala nini na kota na te kababiye na ngai pour na concert na ngai ya lobby. Et il est arrivé que pendant que ya zo kota prophète a commis na suka. Vous allez ka kirti ya ba prophétie. D'ailleurs, il y a prière et prophétique. Il y a un moment où il titre dans les soirées prophétiques. Les arts ensemble, à la bateau, dans les prophètes, il y a un moment où il y a une salle. Mais il est arrivé que pendant que les femmes Tamar à Zokot, il y a joué un protocole, il y a un liboso. Tant que vous avez vendu, madame, vous avez un message, il y a un prophète. Auparavant, ce que vous avez vu, vidéo, le monde a prophète, il y a une femme Tamar. Parce que abandi kolobela ye ba tika yo po oloba tant yo oleka yo oloba ke tika te na ebi mais tika non caméra po muta jouer biso image wana ti femme Tamara zo vimba ye to yo kana yo peut on mata ya kolobela biso ke prophète to landeli bi mona ke prophète ayebi bien te parce que ayo ko tuna même biso ko tuna na kati ya mutuka nito bandi ko yo kisai na musique ya femme Tamara na kati ya mutuka mwa déjà campagne esili. Sérieux? Elle a bandé que c'est une prophétie. Alors, dans le monde, groupe, il y a 3 personnes. Moi, dans la famille, il y a des baza, il y a des baza proches. Il y a des baza, il y a moi, je suis dans le rôle de la vie où on a baza tonga. Mais tout ça, c'est nécessaire pour ma cambo, on a baza linga ça la panne naie, et ça la réalité. Dans tout bébé, ça y a un katikati. Et pour vous dire les choses, nous avons 3 mois et outil koleka. Pour vidéo, au moment bâti wana bakati kaka. Batati ko le roi mais ça na ko kata bakati o izara butina na bango bakati. Sans pourtant ko zo o izale nécessaire. Femme Tamar bandaki na se, abandaki likolote. Aibiste na zo mona na 3 mois et outil koleka et le romo ya rozika ezalaki na solo ya rozika ezalaki na ndako na on a fait ce qui ezalaki Singapour to biloko. Mais solo wana ezalaki symbole ya soro ya mabe oyo batu wana misatu babwakelaki yo. Mais lelo Zambia alingi yo yango atindi yo oya awa na campagne komi na suka me oye ona zalaki na musala balingaka sana na nzoto na yo mama mata likolo na bondela pona lungola luka mabe wana oyo monde ya satanique babongisi pona yo et pour arriver que femme Tamar aboyi komata manager na pas zalaki na se avandaki mbala moko atelemi ayesika femme Tamar azalaki alobi makambo nyonso prophète alobi eza lukuta eloko moko te sika na ndako na ye pe eza na bato moko babongisaka vie na nyonso ya ye etambolaka normal femme Tamar donc esa la matiko tak parce que sale prophète amoni ke muto na bengisa mata azo douter asali sembla atindi nzembo po a distraire masse malgré que vous mêlez un nzembo femme Tamar aboyika komata parce que bandi ko sala débat entre ba pasteur ya prophète na ba manager ya femme Tamar et si femme Tamar a se présenter donc so la ndeli bi mona ki ba pena ba yebaki pena bien te même ngai pe na yebaki te na ko yebaka era se présenter les ba pasteur ba tuni oh mamoza ka sina na bitena za femme Tamar na yaki pona za na activité lobi na yaki pona ba prophétie na yaki pona pesa communiquer na ngai pe makambo prophète tazoloba eza ya lokuta voilà ibisi Lucas Zela malembe te bébé malembe nenga tuna question te chérie Zela alobaki pe makambo nyonso prophète azoloba eza ya lokuta wana lobi na miso bato alobi bonga bi makambo prophète eza ya lokuta nde pasteur alobi video wana ya lokuta wana bimite po bimsilanga partie ya lokuta wana akangaki na bozwa numéro na ngai bo graver ya WhatsApp bo lukanga na otinda bino video complet a humilié le prophète boy alobi na miso makambo eza ya lokuta wala mikoza te wana bazaka entre bango ba manager na ba pasteur nde prophète atuni siko nini ezoleka kuna nde pasteur amati likolo sika prophète azalaki ayebisi ye balobi makambo oyo lobi eza ya lokuta
Des prophètes ont dit, oh, c'est vrai. De mon prophète a longwe sika zalaki, a la ni femme Itamar et sika zalaki nase. Alongo le micro, abandi ko tuna esiko, abandi ko sola siko le rôle en privé. Mama yo bimaka monga na zoye biso ya lukuta, oyo nzamba le bina biso ya lukuta. Aboyi ko répondre. Nde atuni esiko kombo na yo nani. Aboyi ko répondre. Maman pasteur azaki mupanzi abi aza pasteur Tama. Nde prophète atuni esiko ah oza pasteur. Ba tu babandeli kaka wana ah oza pasteur. Aboyi ko répondre. Oza pasteur, maman aboton micro. Shalom église, comment la femme Itama na ye pona kopesa communiquer na pona concert ya lobby alinga kita zonga. Des prophètes a bendi esi na loboko. Atalié. Abi mama, zambo yo salelaka. Le rôle de pasteur ye wana nde azolobela yo. Dazo mona groupe ya bato basangani bazoloba vi oyo ya mwana mwasi kama zotonga. Tout ça la partout le moyen et si la té pe na moni ete basinga o bane ko tongela vina yo ekomi ya kala lelo ezalaki mokolo oyo Nzambe alingaki alongola so wana o babwakela kiyo mais pona tini ya orgueil na yo makambo yo kokomela yo nazomona kati ya milinga bakoluka yo bakomona yo te soki omoni makambo ekokisami te leka na ba réseaux sociaux finga ngai loba nyonso oyo lingi loba prophète aza magicien aza ndoki aza prophète ya lokuta signe kaka moko na pesi yo yango wana nde atiki ye bamo femme Tama akiti na ye ake kovanda esika bapesaki ya kovanda prophète akontinue ba service na ye na ndenge kirt esilaki prophète mpe akie na ye nde prophète akei nde bandi kotuna oh femme Tama nazwi baye bien te to balakisi ba vidéo na ye pe to télécharger ba nzembo na to yo kisi abi ah yeyo ah bongo pona nini azaboye bongo pona nini azaboye est-ce ya kanisi longo na zaka pasteur il faut kaka makambo nyonso oyo ekokomela Nzambe a visiter kaka ye Nzambe pe akobombela yo a visiter epai ya moto mosusu mais ayebisi biso bobomba ba vidéo oyo bien bokomona makambo wana ekokisama po ezali mania oyo Nzambe na nga alingi aedike ye mais aza na grâce ya Nzambe likolo na ye baloba ya soki ya prophète yango wana donc oyo nalingaki na participer na réunion mpona koéclaircir opinion ce bolingi ba vidéo complet naza nango Papa Lucas donc non qui passe Nzambe na donc si je comprends bien soki bato baboyi ko tia ba parti wana komona ndenge nini ya tansu komona ndenge ya humilier ki mosali na Nzambe yango bato bakasha yango osengelaki siko défi etiama o siko Nzambe approuvé qui est neema parce que on zoko douter na mutu Nzambe atindi alors faut Nzambe na choix des fois prouvé comme qui prophète akota qu'est-ce qu'on a défi nazo mona na tribulance ya makasi la signe oyo kokomela yo po ye ba ete okutalaki na prophète ya solo pe makambo ane kokomela yo bono okobondela boekolo limbisa ngai otindelaki ngai prophète na yo na boyaki kondimela ye mais tribulance wana olinga te okomona yango et voilà j'espère que tolandi biso na bino du début à la fin. Tomoni femme Tamar, cette vidéo, il y a de cela une année passée, Nde et Salami. Alors, mes amours, les abonnés de Bibiche Mbombo officiel. Et loko et si pas si peu mawa, katina mitema, komona, réaction ya sœur Tamar, azo boudé prophétie. Oui, il faut vraiment tous à la au milieu du village. Tous à la carte que non pour femme Tamar, batunion so bazo christifié, bisopetoya. Toba qui s'ako crucifié, oui. Azana ba comportement na epé ya mabe, azana ki yanke, azana orgueil, wana tokobo yango te, et ça sa façon d'être. Tobo yango ta zabongo. Mais quelque part, il y a d'autres prophéties, il faut pas qu'on pèse en ami soit bateau. Parce que ezan bateau mususu, on pèse si prophétie boye, et baby c'est lié makam. Il y a d'autres prophéties qu'on pèse en mon ami soit bateau, parce que le long a ba réseaux sociaux. Comment direct, hein? Moi j'ai compris femme Tamar, peut-être d'après à Kanisa qui loko la
on appelle ça comment? Akanisaki lokola. Donc, akanisaki lokola prophète Néhéma ayebiye. Malheureusement, ayebaki était. Parce que étant que une star, il est pas un pasteur, qu'on peut ses prophéties n'a mis sur bateau quelque part et son arabien était franchement. Mutumoko aza yebani ye pas ça la ranzambe ye pas mon araba prophétie au PC ba Jean ya ba prophétie bon prophétie ça la ma bête. Ko PC bon na mis sur bateau musu balingana bango te. Benga en privé soit au longo li micro o yebisi na litoi. Si ko femme Tamar tellement banzembo na ye et yebana donc pour na ye peut-être abandonner ko penser le rôle ba yebiye ba yebiye et ça la bien te ba dévoiler ma famille na ye et ça la bien te tellement payé pe azana makila ya ki yanke azana makila ya ki bandal inside donc atali boye te abude boki na debi le frère ndenga lobby femme Tamar a yebisi batoke femme Tamar a yebisi batoke prophétie wana bazoloba eza nango makambo lukuta eza makambo solo to biki na seki na lembi na bi makambo eza somme. Il y a beaucoup de gens oyo bazo croire te na prophétie ya Néhéma sikatende bato musu ba omona que aza aventurier ba musu bazo mona omoni pe makambo ngo ezalaka soki pe okomosala ba dégâts ebele bato musu ba ko croire na nzambe na oti okozala oh, ça la nom mais quand tu dis quelque chose et s'accomplir, mais tellement batou, bah quand on a doute fort, bah ebi non, on zappe mouton bah dégâts, la bah déniler si, on se comprendre, la bah déniler si, à cause à aolo bah marambo solo, tellement batou bah ebi non, pasteur pétage, pasteur wana sa rane bah pétage na bah kontimaïté parce que bah ebi non pasteur oyo, bah ebi que pasteur oyo, aza mouton bah problème. Ok? Alors, et ça li pas si pe mawakati na mitema. Femme Tamar, de nature, aza mutumoro donc, au sentir que non, a mutumoro, a mutema muku c'est quoi? Donc, il faut aller canabrisement. Nalandi mutoyo, alobi, prophète alobi, bolanda ye très bien. Donc, bon baba vidéo oyo. Toko publier ngo après quelques mois. Ba vidéo oyo bombango un jour boza na posa na skota la lelo. Abi aomona milinga et pas ya femme Tamar. Donc azana kati ya milinga donc aza tout ya milinga. Lelo o kombo ya femme Tamar ezo lobama na ndenge moko bien te, c'est qui est vrai. Kombo ya femme Tamar ezolobama na ndenge moko ya mabe. Donc c'est que prophète Azaki n'a raison. Aujourd'hui les bazo traité aza orgueilleuse, bazo traité que non aza moisimo aza vantard, aza nanu brisé te. Donc ce qui est vrai kombo na ye ezotangama na ndenge moko ya mabe. Franchement je vous dis, c'est que prophète Azaki n'a raison. C'est que prophète Azaki n'a raison. Siko soki mutu azokende na ba lire ya boy. Carrière ne et ke musikate. Tout le monde a ba mari misamu ba wumela na carrière na bango. Malgré ba banda bazana makamu na bango mabe bando sala. Mais aujourd'hui, mais lelo oyo Marie Misamu akufaka na Marie Misamu to yo kate ke no Marie Misamu abane ko bude bato ando kate la bato mangala boyena bo to tikala ko yo kate balo mbongo o nyonso o oui bakoza na mabe na bango mais etikala te ko se ko sala ba buzz etikala te ko za na actualité le roi ya femme Tamar aujourd'hui ba live eza toujours na komba femme Tamar bato nyonso ba oloba na ndenga mabe oui. Et ça, en tout cas, il faut la briser. Bato ba pembeni na ye, ba apprendre ko yebise vérité. Azwa na ntan ko lukanza mais aleka na brisement. Nzamba pesa ye komi kitisa. Nzamba longole kanda. Pour likambo boy, bato ba sali o remarque, o za mosala nzambe, o na modir bino te. Mosali nzamba limbisaka. Yango bo stratégie ki lelo ata problème de yo ba fingi yo ba humilier yo ba sali ndenge nini yo oza mosala nzambe c'est ça ton boulot ya côté ya bato
mais yo ce qu'on zote ya ba fin yo pe ko répondre muta lobino to mona yo ozaka orgueilleuse oye wana tenga na orgueilleuse te bino ne ba orgueilleuse donc ozo ça le rôle échange de paroles au tiers na vidéo mon chaque la fois passée ce n'est pas bien. Oui, là quelque part n'est pas PC prophétie bongo moi de ma part en tout cas dans mon ango copier sa prophétie en public na lingango pas tellement ngai parce que au cause là donc ils ont mutuazo expose et surtout les lots na ba réseaux sociaux na kalezaka ba copier ça yo boy ba filmer té mais aujourd'hui et comme na live et surtout ceux qui ba opé son prophétie caméra et cause à la brancher sur yo ba mon elongi na yo tout le monde te regarde mokili mobimba. Alors ce n'est pas bien que batunyon so ba mon prophétie et surtout ba yeba kati na yo et ça bientôt na famille na yo et ça na deux personnes boy na té ngai en tout cas pour na wana moi je suis pas d'accord franchement je vous dis nga nazala d'accord te prophétie ça bien et surtout que aza mutu moko ayebana donc ye nenga zo boudé boye pour na ye nenga yebana wana ba repérer prophétie à bongo te pour na ye ce n'est pas une très bonne chose. OK pour na ye eza nango vraiment mabe. Alors mes amours les abonnés de Bibi Chombombo officiel, installez-vous confortablement dans le monde de l'émission. Biloko ezawana, ba bord ezawana, émission ezawana, botika ba point de vue na bino parce que marambo yo nengo komo ke mabe. Ezo kende mabe vraiment. Femme Tamar soka landika ke loko oh oui obeta concert ba kokunda ye. Ba kokunda ye. Akundama mabe makasi je vous dis. Mabe makasi mobile naza pembeni. Apese conseil. Mobile naza wana papa. Yoka conseil, maman yoka conseil. Parce que carrière, soko landia roka tout le monde va ôter les mélayo. Maman. Et puis si passi. Et puis si passi pe ma wakati na mitema, ça fait mal. Et puis si passi. En tout cas, moi je suis pratiquement à la fin. J'espère que na chaîne bino ba vidéo bolandi très bien ba explication. Tokoya li susu na ba vidéo mon susu. Pour te continuer comme ça le sujet parce que eza sujet mon eza très vaste. Lelo basala nzambe belé ba komi ko fingisa basala nzambe mususu. Tala neti makambo boy. Tala neti makambo boy. Ce que oza mutu moko oza public et surtout oza mosala nzambe. Il y a d'autres choses au cours la tête. Na moni na live ya femme Tamar oyo azo expliquer batou. Na china ki bino pe live wana ba vidéo na pe zo tambola partout dans ba réseaux sociaux. Moi si ya manager na ye garçon oyo alobela mo lobeli ba maman ba benga ke bon azo pekisa ye azo pekisa ye maman tika alongole liboko te bien aimé nzambe bien aimé ça boyete oh alongole liboko et monani na vidéo encore congolais akataka partie ya mabe bakatika partie wana ya mabe wana nzambe o bakatika partie ya mabe wana nde bache bandeko wow donc il passe pe moi kasi na mitema je me suis dit et puis si passe. Alors mes amours les abonnés de Bibi Chombombo nous sommes pratiquement à la fin émission oh j'espère que boyoki bo pesa ba point de vue na bino comment est-ce que mon seigneur nzambe akoki ko se comporter bon toutefois baza ba on peut basan touté basa nzambe belé to monara baza na mabe na bango baza pe na malamu na bango. Alors na yango mes amours les abonnés de Bibi Chombombo officiel na yango il faut toujours bon fait to si j'en biso batouté nzambe da ko juger mais yo soko yebi oye ko lakse biso elogike non yo c'est la nzambe ote ya kabatu bien aimé yeba ko se comporter poya boy donc diable azo benda yo vraiment au moins pas tout sous ba réclamation à ba famille non il faut lancer en deuxième émission. Il y a d'autres personnes réclamation na bango yo ko avancer te yo ko matali kolote tellement na bitumba famille et au fait ils ont attaqué yo bazu ba pesio maloba mabe ba pesio orgueil tout ça pour batu ba yina ba mona mabe au moins en réalité peut-être azara bongo te mais ba pesio mo orgueil moko moi kanda pour tout le monde basolo baka elle est orgueilleuse. Pourquoi sœur Eunice Manyanga pourquoi yeba lobele boyete
Pourquoi Enis Manyanga ba olobele te kaza orgueilleuse? Ba olobate? Tu habites dans l'exhibition deuxième face na été. Mais quand même, tout le monde, tout le monde est gentil, oh tout le monde. Mais Tamar au senti à l'oba avec autorité. Abi moi je suis une femme à plusieurs options. Je suis donc cela veut dire avoir un tas d'esprit ce qui dure sur bureau ni wana. Au senti mouton l'oba avec autorité. OK? Alors mes amours, merci en tout cas, merci. Nabi ke bozaka vraiment ebele kolanda ba chaîne nabiso émission nabiso Bibiche Mbombo officiel. Vous partagez massivement nos vidéos, aimez et commentez sans oublier la cloche de notification. Je vous aime, je vous amour, partagez, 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 aimez et commentez. Yangonde epe sabiso makasi ya kosala la bino musala. Alors espace commentaire izawana. Vous pouvez savoir point de vue nabino, comment est-ce que vous trouvez la réaction de la femme Tamar vis-à-vis au prophète Nehema Sikatende ou APC et prophétie. Donc pour naïe Abouda qui a eu repésanga prophétie boitenga na femme Tamanga naïe marat. Ndembo ça a succès. Yo pesanga na loyenge oui toko condamné na biso payete. En tout cas na matière wana toko condamné té. OK, bisous. Bye. Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information en temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best.